Mutu muso ye église. Pour même que likamba kosa les alangote. Tika nanga église. Mutu muso ye église. Pour moli monaye ebika. Mutu muso ye église. Pour nsamba yo kaye mawakango la ye. Mutu muso ye église. Pour nsamba longole na situation zanango. Parce qu'ana posta lisungi na nzambe. Vie. Na livre de souvenirs, c'est ça l'important. Ebiko etika lilobiko. Eza matabis. Libala eza matabis. Bana eza matabis. Alors yango te kota la raison pour nanga nakima église. Na changer église. Ya motuande molimo nanga ebika tolobi amen. Dieu. Na yango boswa na nzamba pesio. Maile nzamba pesio eza pour notre tija lolendo te parce que Bible eza ko ba Dieu résiste aux orgueilleux mais il fait grâce aux humbles. Nzamba te mi akabata lolendo. Masala kangona bato ba mikiti saka. Bato mikisa de nzamba tombolaka. Chamele me yo sana osika longola lolendo. Na yo sana ngo. Parce que nzamba la makokia ko joa pa kitisi. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous au nom de Jésus. C'est la servante de Dieu, Biancando Mbassi, chantre de l'Éternel. Je vous invite de vous abonner sur notre chaîne Fête des Disciples TV. Ici, c'est Jésus-Christ qui règne. Vraiment bien-aimés, vous ne serez jamais dessus. Il y a de belles missions, il y a de prédications, vraiment, oh et pour édifier Bisso. Vraiment, abonnez-vous et surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne rien rater. Que le Seigneur vous bénisse. Partagez aussi le lien. Abonnez-vous massivement. Que Dieu vous bénisse et merci. Éternel des armées de tout puissant. Yonde kita na moment oyo. O soso samoko na moko nzamba lingi na tiena tongo na lelo. Ce n'est pas mbola liloba na yo. Quand la Bible déclare tida ki loba lobe kangola ki. Tika te bana tongo na lelo nzambe. Ezwe sika na mitema na biso pe mema bo kangola mi. Ya yote kwe samba na kombo na Yesu Masia. Ete makilano zinga biso pe tangwe pambola meza la contrôler na yo au nom de Jésus que notre Seigneur et Sauveur. Lokola motomoko tolobi amen. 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 Ikanzamba lola apambola yo. Yo zwingo lu ya kwali bosa présence ensemble. Somme 122 verset 1 David azoloba. Nazane sengoto babito kenanda ko na nzambe. Na ebike na présence ensemble nde sika kozozwa nyonso. Bisko ba na nzambe to ane sika mosusu te. O to aka kozwa kimia soki kimezangi. O to aka kozwa esengo soko esengo sili. Ezaka na présence ensemble. Chabele me Yesu soki ayaki na sena mokili oyo. Ayaki pona koluka ba bunga. Ayaki pona nga tozala sauver. Ayaki po ete bato bakanga mi bazwa liberté. Yango na parcours na ye ande kotambola koleka wa pesika ba amo ezala ki perdi bazala sauver. Alors to moni ke Yesu na kotambola na ye tanga zo tambola akomi pemene balé. Amoni bato baza ko péché. Ezala ki Pierre. Yesu ko poussa na poussa ne pas na bango. Tozomona ke batu. La foule s'est pressée. Bato bazo ya tout autour à Jésus. Bato bazo landa Yesu Masia. Po na nini po ba yoka. Bazo landa Yesu Masia po ba zwa. Chabele me tozomona ke foule. Foule tango zo landa Yesu Masia. Motonyo zo landa Yesu Masia na likansimo kote tolobi amen. Malgré bazala kebele, bazo landa s'est pressé autour de Jésus. Bazo ya pemene Yesu Masia azali po ba yoka, mais ça qui na démotivation. Le lenge pozo en église oyo. Le lenge zo na tongwa lelo, moto mutana motivation na ye na tongwa lelo. Muso ye église, po akimi mutungisi moko bo na neve mutaya kuluka ye. Mutu muso ye église, po amenu ke dikamba kosa les alangote, tika na nga église. Mutu muso ye église, po molimo na ye ebika. Moto muso ye église pour nsamba yo kaye mawakango la ye. Moto muso ye église pour nsamba longole na situation zanango parce qu'ana posta lisungi na nzambe. Le lenge pe bato oyo. Fula ndako na Jésus. Ba ono subaki na motivation mon côté. Moto la moto azaki na likanisi na ndolanda Jésus.
So to mon Jean 6 verset 1-15, toi n'attends kotanga ngo to mon abattu banda kolanda Yesu. Moto musazo landa Yesu Masia po abika. Po aza malade. Moto musazo landa Yesu Masia po isa longole sonyo azanango atombola na vie. Mais batu musazo landa Yesu Masia, moto musazo pe Yesu Masia po abika. Azo kosable peut amener à la sauver. Po akota lola. Donc moto yaka na motivation na ye. Moto yaka na likanisi na ye. Na ebite tango yaka église. Tango yaka na présence nzambe yaka na likanisi nini. O yaka po molimo nebika to yaka po zozala ngo posa. To mona ka batu biba yaka na posa bika pozo la miloka mokili to mona bata bongo bafanda kate. Soka yaka ko na église. Aye pozo libala amoni kasu libala tabia nzamba sate. Awanguye sate a changer église mosusu. Nzamba sala kate. Mais mon église po bika po molimo nebika biloko etikala mokili yango te kolongo na présence nzambe tolobi amen. Po yebitang amneza sauver. Abenga mi mwana nzamba solo. Ayebi lokola Yesu toka kolo mobikisi. Ayebi ko etikali ekopesa me lokola matabisi. Bibe bengi yango matabisi. Ya motu ya molimo nebika. Ya motu ya don le yeba ye. Ya motu ya kombo na eza na livre de vie. Na livre de souvenirs, c'est ça l'important. Ayebi ko etikali lobiko eza matabisi. Libala eza matabisi. Bana eza matabisi. Alors yango te kota la raison pour nanga nakima église. Na changer église. Ya motu ande molimo nanga ebi katolobi amen. Bade kolanda Yesu Masia na démotivation. Alors Yesu tanga komi na mai amoni batomi bale bazwa ko péché. Bazolo bambisi. Amoni deba kezalaki pembeni. Ezalaki babake mi bale. Toko koloba lokola masuwa mi bale ba pirogue. Bato bazaka mineti biso nzela mai ya fleuve. Soto zole cannabis to mona ka ba pêcher na mwa ba pirogue na bango ba sa pêche. Yesu mona ki pe de pirogue ezaki pembeni wana. Mais asali choix na pirogue à Pierre. Pierre a pesi barque Yesu mati. Pour que côté lango sango malam. Chebe to mona ke ezalaki mi bale. Mais ye moko asali choix aponi à Pierre. Akoko pona pe mosusu wana yanto lobaka Bible za ko lobala biso na Exode 33 verset 19 que nzamba sala ka grâce na motalingi ezala ki choix Yesu ye moko et pourtant koko za pe mosusu ma sepeli ka sala o ya Pierre et ça choix yon chebe neme nzamba sala ka ngona o ya lingi yo on nzamba so sala grâce ezala makasi na yote lelo soko za o za lelo c'est par la grâce de Dieu. Lelo soki nzamba sala ko bala obota ozwa mosala otanga c'est par la grâce de Dieu. Asala kango na motalingi alors soki nzamba zo sala yo grâce eza sujet ya lolendo tetolobi amen. Soki nzamba sala ke lelo tanga oza muto mayele belé eza likamba kotombola ngo mapekate c'est par la grâce de Dieu. Poza pena batebe baleki opena mayele. Mais bazwango loko koma niveau yo sate. Soki okomi c'est pas la grâce. Soki pelelo nzamba sangolo bala. Comment on a babali te pamba non, c'est pas la grâce ndo bali. Pas ça pena basi mosusu pe peut-être otana kitoko baleki. Mais nzamba sali ngolu yo bala. C'est pas la grâce de Dieu. Alors ngolu na nzamba na via moto ezali oka kosala langolo lendo te. Nana bisaka mutu moko na tango zolandanga. Partout on s'allie même dans les réseaux sociaux sur la nanga cher bien-aimé. Les gens s'amba tomboli à dignité. Les gens s'amba pambolio. Les gens s'amba salo bolam. Kolobate sala makasi nanga. Kolobate la bétude nanga. Kolobate que la relation nanga. Non, c'est pas la grâce de Dieu. Na yango besoin na s'amba pesio. Mais les s'amba pesio et ça prononce déjà l'olendoté parce que Bible ça kolobate Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Ndamate me la kabata l'olendo. Masala kangona bato ba mikiti saka. Bato mikisa de samba tombolaka. Chabele me yo sana osika longola lolendo. Na yo sana ngo. Parce que nzamba na makokia ko zwa pa kitisio. Azwa ka moto pamba atombolie. Parce que moto bozwa kitisi. C'est Dieu. La grâce de Dieu dans la sujet na yo, ya ko minimiser ba mosusu te, ya ko se moquer na ba mosusu te. Pon nzamba sali ongolu, lelo totem tozote le balance mais c'est pas la grâce.
nakolo bateke zana makasi nanga non, c'est par la grâce de Dieu. Parce que ngolu na nzambe kati na biso ndezo memela biso bolam. Alors bolam nzamba zo sala yo. Ngolo nzamba zo sala chabeleme ezala yango te etombolo mapeka. Ezala yango te ekomiso moto mosusu. Chaque fois komisa kan nzambe na grâce na onyo so nzamba zo pesa yo. Tombola kan nzambe na bolam azo saela yo. Chabeleme nzamba sepela ki. Yesu sepela ki kozwa baka Pierre. Amoni bango wana bazako sukola ba filer na bango. Parce que balombi butu babimba bazwe l'autre côté. Yesu ekokuta bango na kati ya mai bazako sukola filer parce que ba trouver rien toute la nuit ba travailler. Chabele me du moins bandako sukola ba filer tolobi amen. Chabele me talanga pesanga mato nzamba kolobelo na tongwa lelo. Eza pamba to tiki makambo na yo ye. Ce qui nous a permis, c'est qu'il y a quelque chose. On nous a préparé pour na yo. Ce qui nous a quitté, à quitter pas le belayo. Alors, ça la sensible. Bazo soukola ba filé na bango. Chabe me bazu na bango et l'autre côté. Ba gagner l'autre côté, mais l'autre côté ça la kake. Bazo ambisi. Bazu quand même temps, il y a quoi soukola yango. Il y a quoi entretenir yango. Filer. Et l'autre côté permettre bango ba pécher. Et là, qu'on se permette bango bakangambis, bébé quoi entretenir yango. Chabel me baka quoi entretenir et là qu'on y a son zambé à son pesayo. Il va comprendre soin na et là qu'on y a son zamba à son pesayo. Zamba peso libala et baka quoi entretenir libala na yo. Après sur mon sala, il va quoi entretenir mon sala parce que ça n'en sera na ngondo to so mbongo. Na zana ngondo so vivre parce que l'argent répond à tout. Soza mbongo te oza pamba. Alors ceux qui s'ambassent nos grâces, tu travailles quelque part. Chabele me batte la mosala. Yeba quoi entretenir. Zala respect na ba supérieur na yo. Zala respect na ba chef na yo. Entretenir le que nous osons permettre yo vivre. Et permettre aux joie. Et sunga libota na yo. Pierre Bazon a mangé de côté, mais du moins il va qui entretenir. Abi non, le cas d'ensuite, si kana panza filango, si kana boakango, abi que non, son ensuite, l'obi la coquille qu'on soit nini, qu'on soit. Ce n'est pas des questions dans Zangi, le na zumbicité, ne na bebi sa filer, non. Il va quoi entretenir. Il va quoi entretenir ma relation. Cause la kama fou ma fouté na vie, ce n'est pas bien. Cause la kama c'est ma je m'en fouté. Yo mon akabato pamba. Ozakanati na batute. O sabota kanyo so ya kaliboso na yo. Yo kamuta liboso bebi sakaba relation. Chabele meto ebi lobite to lobi amen. Ozo mona lelo mo ebi lobite. Moto musulo lozo mona pamba. Ozo négliger lobi yondo ke konuka yo to lobi amen. Moto zo sabote lelo. Obi ana tina na ite na kene wapi. Non chabele me. Zamba bomba lobi moto. Soba koma kangwa na ba front ne ba tumusu ba fukama ko zane lambe parce que me mona ba baso fukama parce que baso mona lobby mais lobby ça nzambe moka bombaka. Alors yebaka ko entretenir ba relation, yeba ko entretenir mon sala na yo, yeba ko entretenir même zoto na yo nzamba pesi yo, yeba ko bongisa yango ko exposer zoto na biloko dio sote ko la laisser so sengelo la la te. Parce que on va dire qu'entretenir zoto na yote, okobanda kobela okoboma zoto na yotolobi amen. Entretenir moi na nzambe, cause la commission madame je m'en foutais. Yebaka kofana na batu malam. Yebaka kobongisa. Et si qu'on zo sala reconnaître position na yo, ko sala défi na chef na yote. Anga pe na tanga, yazo kasani, nana position po ka musale zakite. Yo nandi maka musala non, la minute on sala position wana. Où est la position Anna? Alors accepte position Zanango. Gardez ma relation. Et bien le loba tombe moi dans la relation. Et bien le loba tombe moi quand il va soigner ma loba. Et bien le loba zobo quantité na vie. Kaka kozala malamu na bateau. Respect na bateau. Et bien le loba brancha bango. On vient mon quartier. Petit dans sa camille respect na ye. Ah bonjour vieux. Via bengati nda atkei. Pour bikaza vieux na ye. Mais il va falloir que vous boudé à l'axani, pas zambon, à l'axani, pas zaboé. Non. Le bien qu'on soit si cabino, n'a pas petit dans mon quartier. Attends, mazana plasté. Non, petit dans sa bien. Petit dans sa respect. Petit dans yaba mikolo. Le biloba c'est na bansi na lekinewana.
Et bien, le ba bongi dans la relation. Batu musu ndamokelo abi sanga batu bezala na base. Ça na base. Yeba ka ko soigner. Yeba ko entretenir le konyonso. Ata commerce ngo ezamuke. Comme minimiser ngote. Tout travail pour qui l'abondance. Tout travail pour qui l'abondance. Musala zobe ezalakate. Nyon se futaka. Pe pambola maka. Mayele kake sala. Courage zala. Ok de liboso. Bansu bamana le okamuke. Bazo se kamen. Il s'en fout. Ayebi vision aye. Ebi place azo kende. Atiki ba sekanga le melobi ba sekanga te. Abi c'est bien. Ba sekanga zo sala. Tala kutelo kazo sala. Tala mo sala zo sala ngana ko sala ngote. Ngana ko tele maboete. Ngana ko kesika boete. Na ko mikiti sate. Na musala ndengo wana non. Ya mikiti si parce qu'ayebi. Abi que tout travail pour qui l'abondance. Abi kabani na moke lobi sambala makoki akotombola. C'est ça. Soigner oignon sur Zambé, azota et painayo. J'appelle mais tout le monde baluki butu mobimba bazuite. Balongi butu mobimba bazuite. Bazala qui wana découragé. Hier sur le bin à Pierre. Et ta bois qu'a filé ce Pierre à l'obi. Habito luki butu mobimba tozue l'autre côté. Pierre a bandu quoi bisa soumasi à expérience naie. Parce qu'azaki moto eba qui piège ou ta bon moana. Eba qui ne balo bankambisi. Ebe ki tani nimbi se yaka, kote ni nimbi se zalaka, mais jou wana Pierre a échoué. Malgré l'expérience a échoué. Chabeleme, nana lo bama yele te sala ke motate mbwama. Mengolu na nsambe kati na moto. Ele bele pe basa ma yele, ba pesi bango pe mo ma ko salate. Asokwe ya, mais on grâce nsambe zali ko na ye, tang ba pesi ye, na ngolo nsambe zali ko ne mutana ke liboso. C'est ça. Na ma yele Pierre a kolombi à l'autre côté. Abi Seigneur, ton lobby boutou mobimba, ton joué l'autre côté. Ton joué l'autre côté. Abi si expérience na ye. A joué l'autre côté. Yes, kouti bango découragé, abattu. Parce que baby kena loko bazo sala, yango de sala ke libote bika. Yango de sala kazo makoki. Yango de sala kaboya tangi sabana, mais boutou wana azwaki eloko mokote. Cher bien-aimé, na songi mwa moke sima Yesu la yaki tanga senga ki baka Pierre a hésité kite apesa ki si facilement amen ebe te na kopesa wana miracle ezana sima ebe te na kopesa wana nzambe dali kolosa bongisa ki bénédiction pona ye yango na bisa bana nzambe zalaka sensible na onzamba zolo batolobi amen. Si Dieu demande quelque chose, n'hésite pas. Zo senga yo oyebite ni nzamba préparé moi si on verbe de sarepta mon sen nzamba ye pana ye mbule zobetate nzale koti na mboka oh tam vevu wana o zaka na mona na emboko apose la kaka mafuta moke farina moke alamba liazela liwa ensemble na ngambo na ye azo préparer quelque chose pour moi suana sans le savoir. L'olenge bisoto fani a wanza ba préparer pour na to éviter. Mais ce que je sais, Bible dit que je connais les projets que j'ai formés sur vous. Sont des projets de bonheur. Na bi ke nzamba bon saka pour na biso malam. Moi so ya ba kite. Mais mon sen nzamba ye amoni mbasa zo lokota kon. Pour que ne kosa moi farine moke. Mon sen nzamba lobi salela ngana moi d'abord. Moi ça va nous justifier. Nazaka na farine moke. Nazaka na mafuta moke. Yanka so na sai tolé na mwana nanga. Tozeli liwa ye to kufina biso. Mosa na nzamba lui moi d'abord. Il arrive à na vie. On komi pe na suka. Ponzamba décanter citation et senga ko pesa loko motuya. Ponzamba père miracle. On komi na suka mais Dieu te demande quelque chose. Ozaka na moko nzamba sengi o pesanga. Abam kaka Isaac. Zamba bi ke tumbelanga mbeka. Cher bien-aimé, moi na Abraham aleki bambule belé. Promesse Abraham aleki azeli ngo bambula na bambula. Basanza na basanza. Abraham na koza iso tata bekole belé. Abraham sima mabele compter mabele. Abraham na ko compter tabi lo lenge moko e mokitani na yiko kitana na ko sala. Oko ko compter bangote. Azeli ngoti na jivie yes na ye. Zamba ko pesa Isaac.
kaka nsambo ana telemi abi pesanga mwana lokola mbeka tala nsambe soka ngasala lolenga yaka tala nsambe soka tombola moto lolenga yaka lokola ye lokola komeka okoko ba lokola o satana te o susa komeka nini pesanga mwana na yo yanga bwa mabosa ko bisa Sara eloka kede ko sala azuka ka Isaac azikoni ye wana na nzela zokende Isaac ayebike na Israël to mutabika ke ko pesa nzambe mbeka ifame mapate to lobi amen ifame manyama menyama zate atuni papa to zokende olobeke ko pesa nzambe mbeka na moni koni menyama za wapi réponse à Isaac Dieu pouvoira abi nzamba ko pouvoir Chabeleme, malgré demande en Zambé, ma yebi ke kolo nanga yebinga, Zambé na senga tamuleka mwana oy, habité Zamba sengi me, je ne crois pas qu'il y a mana pesa Isaac, parce que bisombe kato pesa ande mwana pate, mais le kola lobby, fikana sala, fikana tosa, Dieu pouvoira. Na sala kama mafuta, bongo tole abi moi d'abord. Moi ça na yeba kiteke, les jours là. Et ça qui me collabi comme pona ye. Batom suba konsela kufa me ya konsela kufa te. Parmi baton zamba sale grâce. Ya koko kufa na nzalate. Ya koko kufa te malgré sécheresse. Mais moi ça koko kufa te. Zamba bi faut intervenir na via moi so. Alors pour intervenir, il faut que moi ça sala quelque chose. Il faut ça quelque chose. Appelle ça. Barke, Pierre appelle ça barke na ye. Asal qui sensible. Kanda na kozanga kokangambisi kute bela qui était. Akwa pe kotomboka. Akwa pe on bakabutu na suite. Ozo senganga subak. Akwa pe ko silika. Mais Pierre apesi. Boni ba pesa ka nsambe na motema moko. Boni ba saka sensible. Malgré ka oya zanango. Son nsambe le il est prêt à donner. Malgré ça la bataille difficile. Mais son nsambe donne-moi. Il est prêt à donner. Bon, tu as dit que ba question yé. Toujours ça za muta pemeni. Ah, ce que peut vivre ndengeni. Ka otozana nzamba ke kosengango. Non, na limite wana nzambe. Non, na limite nzambe ne mutasengi. Ba ndingine ba exploiter yo. Ba ndingine ba soyo mbongo. Chabele me Pierre azaki sensible. Apesi. Alobi toto zuite butu mobimba. Yesu alobi na Pierre. Avance. Poussana na katikata mai. Pierre luki butu mobimba. Mais esika yo Pierre luka ki mbisa zala ki wana te. Esika obaka ki file mbisa zala ki wana te. Mengana lobi avance en plein eau. Poussana na katikata mai. Chabeneme Nzambe otozo sambela ayebi yo malamu ayebi nga malamu. Ayebi likamona yo. Ayebi pe place ni solution koko uta. Ayebi mania ni na koko sala po yo zwa kimia. Asa na solution na maboko na Nzambe. Parce que c'est lui qui contrôle toutes choses. Pierre attaque boto a péché qui selon l'expérience na ye. Mais aye salobi na ye avance en plein eau. Kota na bozindo. Chabele même comme ça na vie na biso. Poto mona miracle Nzambe senga ki kota bozindo. Na bozindo nde esiko komona Nzambe. Na likolo ngomba nde esiko komona miracle Nzambe. Nzambe batobya zumo baza superficiel. Baza likolo. Likamazo tungisa bomo inanga. Peut-être Nzambe azozela yo oluka ye na bozindo. Okolo bana luka ka Nzambe na sambelaka. Neni Nzambe zo salate. Non zo sambela na yo bien sûr. Ozo luka Nzambe bien sûr. Mais Nzambe alingi okota na bozindo. Oluka lo lenge na lo luka ete. Tarabi na Pierre avance en plein eau. Donc atini ki Pierre asali kamona na salate. Akota kane na mai. Makene siko na dimension. Na dimension esika pi mozindo eza. Esika pi mbi seza. Butu maluka keza ki likolo. Akota ki bozindo te. C'est ça Dieu. Pierre tanga yoki yango. Alabi butu mbana zite. Merci ta parole. Je jetterai les filets. Amina zite. Merci ta parole, je jetterai les filets. Parole en
reine des ananes. La parole c'est Jésus. Pierre avec sa face, il y a créateur. Pierre avec sa face, il y a quelqu'un qui colonne. Pierre avec sa face, il y a moto à yebi mai malam. Oh ya kela mai. Ebi profondeur à mai. Ebi bozunda mai. Ebi sikani babisi bafandi. Yango Pierre a ça qui t'embête. Aizita qui t'est. Malgré que malobana liboso zalaki na luki butumba na zuite ma asuki sikoloba sur ta parole je jetterai les filets. Pierre comprend que non na moni makambango bandu ko changer. Muto soke la yandi na suka lolenge na koloba abani na kozwa barke na nga saleli abani ko tuna nga mituna suko abani sukoloba nga na bwaka. Pierre azalaki sensible tant azo sola na nzambe akompe cette expérience na ye mais suka atosi. Encore récité tout au début. Mais deuxième phase, à sa comitika, je jetterai les filets. Avance en plein eau. Chabel aimé, les cambos sont le kanzamba ibe sikezali. Zamba ibi bozindo. Quand on avance en plein eau, ankolo bake, kende na bozindo, wape sikande bambi sefandi esikawana. Esikan soko baki filendo kozwa. Boni on zamba zo pesa ba directif. Boni basoto sape basoyo konzamba zoloba. Mutozo lukanzambe mazaka likolo. Asa promezo tungisa vina ye. Mi beza koloba. Ezana ba debo mosusu. Ils sont que par des jeûnes et prières. Ba ekoloba ke côté asango malang. Ba ni bango mona mo kazaki posséder. Babundi ba kokite. Ba ne pa na Yesu. Kolomo na bi Jésus. Ba ekoli na yo. Babondeli ba kokel au côté. Yesu abisi bango de telle sorte de démons. Sont que par des jeûnes et de prières. Makamso ya kana vina biso cher bien-aimé. Pour situation za la décanter, ezo senga yo okota bosindo akoluka nzambe. Ezo senga yo isajo gêné. Ezo senga yo zamba zozela yo na bosindo. Azozela nikolo wana te. Zamba ningo kota profondeur parce que si kali kamona zali yenda yebi. Yenda zomona. Avance en plein eau. Kunande sika likabone swami. Kunande sika likabone kangami. Tango yo kokota bozindo, donc zamba zoti ni Pierre akende et ya zumbisité. Mais zamba la ki se kitala mbisi bata en place wana. Soko koti kuna ndo ko zwambisi. Chabelemé, problème ne ko kozala quelque part et ça ko bundisama. Quelque part et kangami. Mais zamba ko lobela yo. Boni banzamba pesa ba directif pour la libération vina bango. Boni batosaka. Boni basalaka. Zaba kolo ba mwana ngai lukanga kati na mabondeli lukanga kati na kokila kota bozinda ko lukanga ndoko mwa loboko na ngansambe boni pona vina bango pona vina yo boni bazwa kata ko lukansambe azomwa likambo so tambola te masata ko loba ko tambola mais ta ko lukansambe ko kota la bozindo o ba ke no ase likambo fasila zambe na nga fasala. Non, je suis décidé. Il y a qu'on nous canzame la bozindo. Atiki da capote peut retraite. A epenanda ko abani kokila. Abi 4 jours c'est non koliate. Na lu kanzambe. Na lingi likambo et soit solution. Et ko continue bon côté. Zamba bi voilà. Est-ce que nando c'est là yango wana. Omona mutakoti bozindo mabondeli. A continue na bozindo ko lu kanzambe. Likamone c'est une solution. Mais ko ba te kande ko sambela te. Ane ko sambela mais nzamba linga kinini avancer en plein eau akota bozindo na bozindo ne nzamba salaka na bozindo ne nzamba mimoni samaka nzamba bi ke problème wana non lengo zo sambela yango te mwana nanga pusana mwana nanga demere mwana nanga lukanga mwana nanga kata pongi lukanga nzambe bondela Pierre azo quel signe l'Éternel aluka ki butumba zuite mais kolomo kili kolomai alobina avance en plein eau. Pour nini amonaki esika bimbi se fandi. Tomoni Pierre l'air à tosaki. Tanga boaka ki filé. Cher bien-aimé, Pierre a lobaki bambi se belé. Alobina ye longwa nanu na mokili. Éloignez un peu de terre. Abina Pierre longwa nanu na mokili. Longwa avance. Donc avant avancer, kenya na bozindo. Chabele menzamba kosala na yo ndenge nini. Aussi longtemps tu vis dans les péchés.
Nzamba bina Pierre. Longwa nanu na mokili na mabele. Longwa éloigne peu de terre. Avance en pleine eau. Longwa nanu na mabele. Yo poussana na kati ya mai. Lokwa nzamba zoba la moto mona esika. Longwa nanu chien bien-aimé. Osali pe mokili ozelo nini. Les péchés là, oza ko accrocher vina yo. Oe kangi bomo na yo. Yango nde zozongisa osima. Osali pe mingo zwi nini. Osali pe mokili ozwi nini. Comment tino lelo yo sakaka na mokili. Olingi kaka mokili. Biloka mokili kaka yo. Baluka na mokili oza. Bata na mokili oza. Oza wapi cher bien-aimé. Oza toujours mon nima bongo bongo. Likolomo na kati likolomo libanda. Na mokili ozali. Na église oza. Na église bakuti yo. Bakepe na mokili bakuti yo. Tu vis dans les péchés. Ozomika na kati ya hypocrisie. Lo lengeni nzamba kosalela yo. Lo lengeni okomwa loboko na nzambe. Nzamba salela kana baza basantu. Amen. Bible za koloba lo samba basantu. Eza lokola sola malasi liboso ya nzambe. Mais lo sambo la matono masumu. Bible za lokola makelele na matoyi na nkolo. Yo za makambo lingi nzamba salela yo. Mais débarrasse-toi. Longole loko eko kwa péché nzamba salela yo. Longwa na kata via péché. Longwa na kata faiblesse na yo. Longwa na kata distraction. Longwa na kata lourdeur. Éloigne un peu de la terre. Longwa pe na mokili avance. Zamba bina Jesu bina Pierre. Longwa pe na mabele poussana na kata mai. Po bika na mabele nde ko empêcher ye. E fala longwa po bika miracle ensemble. Nde nzamba zozela yo. Azamba ko mebela nga salela yo. Mais aussi le temps tu vis, na vie aux hommes, comment on a le beau qu'on a zam. Rien du tout. Le lengi nzamba ko sala parce que ta vie et so se peut sans embêter. Et ta mona yo et so peut sans embêter le kumuté. Le lengi ni le comment na le beau qu'on a nzambe. Le lengi no comment na bika mona nzambe. Moi qui les a ko empêcher nzamba sala na vie na yo. Les péchés empêchent Dieu na kwa ji na vie a moto. Moto azobika na kata vie masumu. Eza passe pas mon loboko na nzambe. Zamba kosala le lenge nini parce que les péchés eza ko barrière. Eza ko empêcher nzamba sala. Le lenge nzamba sala Isaïe 59 verset 1. Loboko na nzambe za mokusete. Ni matoyo na nzambe pona koyoka. Mais ça masumu des autres un peu qui selo. Zamba bina bra. Abina bra qui ton patrie. Tikali bota na yo. Tika mboka na yo. Kende na mboko nga nzambe na kolakisa yo. Poni nzamba beki na brakite. Parce que nzamba mona kike. Makambo ninga sa la bran. Aussi le temps ko fa na famille ko za passe. Parce que obstacle ko za la tout le temps. Poso nzamba bina bra ma bra. Pesa nga boye. Tonga na famille nzamba boye yakosi. Nzamba ngope boni ko pesa te. Abraham sala boye. Tant ko na famille ba kike nzamba bina bra ma sala boye. Obstacle kozala osala pona nini biso be makambo eza to ozela yo o moto eza une famille soki oza te kosimba te zamba tali ba paramètre nyonso wana abino oyaza papa ekolo ebele na nzela na kozwa multitude na nzane bato ebele bakoyeba ngai soki natiki awa mwenga nzambe na sala ezate il faut na longola yango nzamba azosenga moto moko bima nzamba azobisa moto mo aza esika bima chabeleme longwana mokili longwana masumu Dieu te voit zamba yebi yo malam ele komo kote bata makaliboso na nzambe zamba mona kanyoso pa yebi nyonso okobata ma église okobata ma pasteur mais le Dieu très haut okobata ma été yangwa longeni nzamba komema na ba dimension lo lengeni no koyemba lo yimba sika parce que vie na omoko na neza obstacle ozana na mokili abina pa bima kende ne kolonga na kolakisa yo abo mabima aibi mabele nzamba ebisa été mais atosa ki du moins abibi parce que biki azolo bana azan kolo na ye azan nzambe na ye o yebi malam pasimbi via Abraham na maboko azo bana tongo na lola za kolo na yo le Dieu qui te connaît zamba yebi yo pa yebi lobi na yo ezo senga posa la yo za kolo bana bima longwa na mokili po nzamba salela yo longwa na hypocrisie po nzamba salela yo il est prêt aza popo la kosela yo mais seule chose obstacle les de yo moko eza yo moko okangami na kata masumu na kata distraction na kata lourdeur
nyonso singi vi na yo lolenge nini nzambe akosala Abraham abimaki mpo nzambe ayebaki ebele okoka liboso ndenge nini pendant koza taché na bapayen obenge mwana nzambe me bandani basingi vi na yo bacamarades sont des païens eza mabe te mosala tosalaka bapakano mpe baza bana nzambe mpe baza me limite eza ayebika aza moninga mosala me na makambo mosusu limite eza me obengami mokristo mwana nzambe bapayen nde baninga na yo ozotambusa maselo bapense na bango otambusa selo badirectif na bango lolenge nini nzambe akosalela yo lolenge nini nzambe akopambola yo nzambe abi na Pierre éloigne-toi longwa na mabele avance en plein eau longwa parce que mabele ezala obstacle longwa parce que lisumu wana eza obstacle longwa chabele na faiblesse na négligence oza nango nzambe nde asasalela yo aza na posa memo na badimension mais toi tu ne comprends pas ozo comprendre te obstacle wana eza koempêche nzambe asala eza koempêche nzambe mimonisa eza koempêche nzambe atombola yo tolenge nini nzambe akosala avance en plein eau Pierre avançaki ayokaki o nzambe alobelaki ye boni bo nzambe azobenga telema mpona mosala na ngai telema ser moi salela nga bagrâce nzambe apesa ngo na pamba te apesa ngo mpo ezala etufe te apesa ngo mpo esala me yo oza koetufe bagrâce nzambe atia kati na yo oza koetufe badon nzambe atia kati na yo lolenge nini okomona gloire ya nzambe lolenge nini nzambe akomema na badimension lolenge nini nzambe akotombola yo lolenge nini nzambe akosala bongisi mpo na yo asala lolenge nini chabeme tobosanaka te nzambe ana part yo mpe moto oza na part na yo nzambe ana part yo mpe moto oza na part na yo nzambe akoyata simbi o na mapapu atelemiso na mapeka non soka biselanga donc devoir nga eza nini natika nyonso nasalela nzambe oza na part na yo nzambe mpe aza na wa ye part ntango ozosala part na yo te nzambe mpe mo asala part na ye eza te alors pas liboso eza nde yo soki ote premier pas deuxième pas ekozanda nzambe tolobi amen soki ote premier pas deuxième pas ekozanda nzambe to nzambe abilongwa soki ote premier pas deuxième pas ekoya avec force ekoya avec nguya mpo ekozake soki olongwe libela Sodome et Gomorre abisi lote oboma mokili baja nzambe baoleka abatalami oba batu pamba te baza basala nzambe abi boleka te molili esekoti bokota bofanda comme omesano osali lipa abandi kopesa ndi kosolola toza bapa tozoleka sekra nzambe bandi kobima chabelemo kozala sensible na nzambe kozala sensible nzambe azolobela yo nzambe akobanda kodévoiler ba secret akobanda kolobela yo onyo sami kabaka amitikaka azaka sensible na Saint-Esprit atike molimo na nzambe akamba molimo na nzambe atambwisa ye chabeneme akobanda kobombela yo ba secret te akobanda ko révéler makambo moni ndongo fandi botelema banguna bazolinga basala mabe omoni ndongo fandi bo mwana ngai telema na mabondeli olembi mingi abandi ko encourager abandi ko lamso parce que oza sensible mitiki tozoke na Sodome Gomorre tozoke ko bongo neve nanga zapuna lot abo abandi ko intercéder pour na ye Zambe na maona sali ke babimi mais moi si t'as comme une nzela pendant que nzamba avance babi dès que bozo bima boye motata la simate wa kota la sima comme libanga na mungwa moi sakanisi babilo kwa tiki parce que babima ki main vide akanisi bo swatiki nyonso ya tika bino e koko le kaboete est-ce que nzambe pa koko boma abaluki atala comme libanga mungwa ebele bakoma babanga mungwa so yina mokili olongo kanisa bia nzela nzambe piaka ba avantage na zaki nango esimba te fona zonga kaka ebele bakoma libanga mungwa omone na église azoyeba tobina zamba zomone deja libanga mungwa sakoma libanga mungwa parce que za na église mais kati na ye mokile fandi mokile zo dondwa aza ko régner aboyi kotika mokili libanga mungwa chabele me débarrasse-toi
éloigne-toi. Mokile kozangi saolo la. Mokile kozangi sobola mon ensemble. Nous n'avons pas de zambaza. Zambaza la kanabo ami kabaka mobimba. Baba kabwani na mokile. Les vrais fils de Dieu. Bangwa le lengane ba mwana boko ensemble. Avance en plein nom. Pierre a quitté. Ebe kalobi na ye eza révélation. Et linga Pierre. Alors ensuite nanzela moto nazobika miracle. Pierre a aussi a bois qui filait. Bakange belambisi. Bakokite bilezo ba filé mani kokatana. Babengi secours na baninga mosusu. Bako secourir bango. Po babimisa bambiso na nyonso. Chabele menzamba pamboli a opéré miracle. Pour la nini parce que Pierre azaki na confiance en maloba Jésus. Pierre azaki na foi. Abima lobo ezanga. Sur ta parole je jetterai les filets. Azoba ka filet na condiment. Ebi ke na zwa quitter. Mais le kola ya lobi. Ti na zoba ka filet. Et comme ma vie c'est que quelque chose. Et comme ma filet wana. Il avait la foi. Boni banzambe bazana condiment nango. Boni bazo croire na onzamba lobi. Bible déclare il est fidèle. Asa fidèle na maloba na ye. Il est fidèle. Digne. Bible déclare il est derrière sa parole pour l'exécuter. Zamba sa fidèle. Soka lobi ekokisamaka. Aza mwana motote pona kokosa. Ni mwana motote pona kobongo la maloba na ye. Soka lobi mokile lingate. Libote lingate. Onzamba lobi likona vi na yo ekokokisama. Ya motu ya kaza na kondima. Pesa na confiance. Bakangi mbisi. Basuka ki wana te. Babengi baninga bazaki pembe. Bako secourir bango. Po babimisa file wana. Chabeleme son nzamba pambolio. Banza pe basusu. Son nzamba benir yo. Banza pe ko salisa basusu. Partager na onzamba so pesa yo. Sunga bayo bazangi. Saliso baza zinga na yo. Lelo zo sambela. Lelo zamba pambolio. Banza pe église na yo. Banza ko sunga mosali na nzambe. Ebele le baba zalaka. Aya église awa. Nzambe pe sangai. Nzambe salela ngai. Soko pesinga musala. Nako soutenir musala na yo. Soko pesinga musala. Nako soutenir serviteur na yo. Nzamba pe aka musala pa. Atali na l'église a ngiringi. Faut combien? Le collègue est 50. En place mais à quitter côté. Simba te ngandi na niveau boy. L'église a gombe. Ouais simba souté. Abosani sus. Abosani liziba. Abosani peska mapambole uti. Tango azu abosani kazaki mozangi. Azaki moleli. Butu mo ikolo yo kamawa. Butu mo nzambe pambolanga. Butu mo nzambe yo kelanga mawa. Tango nzamba pesi. Tango no sabe l'église. Au mona ki encadrement oté. Au mona ki le lenga église ezate. Au mona le lenga pasteur azalakate. Au mona le lenga Nathalie azalakate. Au mona le tofanda kaboete. Mais tango zui mi se fungwami. Et comme yawa kosimbate. Fonga kwa kona mutuka. Fo église mituka petandami. Babimi ba fungoli ngape na bimi na fungoli. Awe kosimba sute. Yo anotali sinjela mosusu. Obosani nzamba pesaka. Ala makoka kiti soto le bien amen. Amen. Kobo sanate. Soki nzamba pamboli yo. Partager. Sunga. Salisa. Kozeta peso soba combien? Maintenant nzamba zo bénir yo. Azo sunga yo. Chebele me banza pe ko sunga nzambe mosala na ye. Banza ko sunga mosali na nzambe. Banza ko sunga famille na yo. Banza ko sunga bandeko banza pembeni na yo. Pour ça nzamba to apesio ce n'est pas pour rien parce que bi ke batebele sengele ba bénéficier na bolamu wana. Apesio ba ke bato mosusu nanzela na yonde bakobika. Nanzela nde bakopambwama. Nanzela bakozesenga babungisa kala. Nanzela bakoseka lisu na vie nanzela na yo. Alors qu'on est égoïste, tu le dis amen. Qu'on est égoïste, il va partager, on s'en va couper avec les autres. Tant que ça la bongo, aux autres ni kasu nzambe, apé sa yo, et belé koleka. Mais tant que kangi le boko, au boko pesa, koloma pambo la kota la bi yo, nganzambe na okelo mawa, na pesi, au boko pesa, pendant que ngana pesi, yo pe na tout no sani ni pesa, nzamba ko boto la yo.
Yamone bele ba komi kolela. Nazalaka no metan ozalaka no ngondo sani. Nzambe la pesa kayo. Ebele ba supona konyoko la bato. Azaki ne loko pamba. Nzamba tombolie. Apese makoki. Atomo la dignité. Akomi mokonzi quelque part. Voilà. C'est le moment ba koyokanga. Ba ko sentinga. Le quoi na comme na position yo. Abandi konyoko la bato. Abandi ko tia bato vide. Komena bato pili parce que ya zui. Parce que ya bongi. Bato bazangi ba mona ba biloko pamba. Azoboka ba miette. Azopesa na maloba. Azopesa na kochola. Chabelembele ba komi ko yunga na babalabala. Na ba chemise lemba. Otala kamevi otoyeba kazaka na la. Muto zaka na position koma bonengeni. Chabe mituna keso bozo nzamba pesa kai. Asala na ngo nini. Kozilete nzamba tuna yo. Na pesa ki osala ki yango nini. Azopesa na tina. Au peso ponyo ko la batute. Pourquoi maintenant le lendo te, mazo peso posani au partager avec les autres. Ah pesa yo, pas bien que l'église n'est pas dans les besoins. Mon ça n'est pas dans les besoins. C'est pourquoi nous avons les cananzela nous avons bénir yo. Pas bien que ce qu'a pesa yo pour que nous copie ça. Tika nzamba pambola to amen. To beteli nzambe maboko. Soyez les bienvenus sur votre chaîne chrétienne. Faites des disciples TV, c'est Jésus-Christ qui règne. Une chaîne qui vous propose un large panel d'émissions gospel, telles que Jésus-Christ qui règne, Gospel École Adoration, sur la montagne des disciples, 1 heure avec le Saint-Esprit et l'école des disciples. Faites des disciples TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne, qui est aussi votre chaîne. Faites des disciples TV. Partagez nos programmes, Témoignages, les enseignements, nos prières. Faites des disciples TV. N'hésitez pas à vous connecter. Une seule adresse, un seul lieu de rencontre. Faites des disciples TV. c'est Jésus-Christ qui règne.